Dodi Chama Salongo TV. Merci beaucoup Nabinoni on se vende watal na biso ya Dodi Chama Salongo TV. Merci beaucoup pour la confiance et fidélité pour continuer à faire ça toujours dans la chaîne Nabino Bolingami Dodi Chama Salongo TV. Bozo s'abonner massivement bozo aimer la vidéo na biso bozo partager en pena isa biso kitoko makasi. Kande wo mo na simana leo to kiti bongo pena na kati ya komina Bumbu. Tellement que biso zaka wana passionné au sel abino musala bengi biso susu to pena makolo automatique ba moto to sauter ba terrasse donc to bona kati ya komina Bumbu to ka to tambusa micro na biso ya Dodi Chama Salongo TV to tunaka bato par rapport ya phénomène bombé o ekomi pena na kati ya mboka na biso RDC zo bomba ba jeune ezo samusa pena jeunesse congolaise or il y a des avenirs à lobby to kizibo na komina Bumbu pena to mega mpe ko zola bino mo interview bandeko belé to kita pena tina kati ya banganda to zo pena nganda ndeni bandeko na biso bamela ba bombe ndeni bandeko na biso basala ka pour ke basomba bombe wana anti valeur wan to nga posta te na mboka na biso to kizibo pena bokasi toujours maman na biso Dodi Chama motema pena papa na biso président Pekenamo Maman Dodi Chama motema président Pekenamo to savons pena Bumbu ache ba moyena ba wanger to kitia pena ki fo bimba elongo na les cordons les plus jeunes fisodi na pena to sela bino msala donc lo bebelete to kina pena to sa musa to sa bino ba intervention ya bandeko et après to zonga sima à suivre. Est-ce que blog on est aux bails ou les gens vous terminent? Oui, mon blog on est au bail. Les gens disent au mot ils en nature. Pour lui sauter, mais Jésus n'est pas ça. Jésus n'est pas ça. Jésus a ça. Pour la nettoyer ba masanga. À travers Jésus, la fête au Yakana. Marie, elle est faite à Mounene. Sikoyo masange sila maman comme si refano mulakashi biso lina masungo biso tshela ngata micro na bana ngata wato osula na biso lebo tubeli ngaka micro sona ngeko tali moni na fecha kana vena obini na fecha kana na kana fecha kana boye ça ça diwa whisky oya whisky ouais mais à travers naye yango to oyiba masanga oui sans yé tonga comprendre monde ya masanga te monde la caméra fisodi na po amona biso bien na biso ko ba sa chest poto sur la bien otala no mpanzi on a fisodi na mona mambo o Jésus mutasala whisky oui papa le jo bongo na Yesu sala ubosa na histoire te histoire ba changer yango te histoire ngo ndeni kaze tamusonga ko mabozi Jésus a créé ba miracle belé comprendre à la musa kutu masane pire ne tozana au Lazare ya bina maman wa Bible ko ya miracle mais la bête ozolo ba belé maintenant monte boire ata na boire kana ngai o eza monde na ngai ngaba noate à part Chimbok na Likimbi soni Likimbi c'est Sky ouais c'est mon ape fana boire ata makuma ko problème te oza mon ami baby ça un bloc à mais là t'es fils de na mona mambo lukela ngai boso ke mikili ba no mela masanga te bon on a fait maman biso Dodi Chama ndaebe wa Dodi kuna pe bloc en wese awa tozana lolenge moko boye mais soko ke mikili atozaki logique lo wa nzambe awawa kuno ko bungwana kaka okota monda boîte Monda Sky, Monda ba contrat ya basa mindele pokuna ba balaka te contrat. Ce to balaka ezande biso na biso moko ba noir, yo bala momino moko kama no moko toyo omemie na mikili. Yo beta masola poto makasi boye lo wadi aso kendo kenana ndoto te we po bino wakaso baye ba plan na bino oyo so ko beta masolo pena ya kati ya France wana omoni so komi bo mona président Pekenamo atonga mo immeuble le mo bo place wana so yo beta masola poto makasi boko nazo beta masola poto makasi parce que papa moboko linangai c'est un parisien père nanga moko leader ya Congo ya José Pakaikombe Aza bon disons Azana ni koloba nini juriste quoi na Bralima ba makamba fréquence ça père ne mutasala rango yene mutaza première juriste o andima so orchestre na ebeta bien andimi ayumta chaka ba point ya suka ce qu'on a bien ba kutsonde bo bayango bo ça peine clair to lo ba ka vérité. Le que Jésus m'a dit histoire en haute cité
mais ce que mikolo tout le monde a pu comme un phénomène bombé baena no sky wana aux cigarettes au sangisi aux sous bombé et aux petits cabinets rolala ou to betre biso le songo ana cordon fiso dinanga kele kino ba ki au moni monde a bombé les a monde mo so koti au kokasuba gu ote ata ba bière oui au coca jamais pour quotidien dans monde wana un monde a piqué sang c'est-à-dire au comme ko piqué o là ba pongi forcé oui otika na piqué bo otika liboko tozo solo la ngana to solo très normal mais ye au solo na été a comme ko piqué ko piqué ba plan na lisolo no bitelenga lo petino ki no ba ya mo bitana bande water biso suko ba yebe zaki na ndeni wana bon disons na yebite place po bango ba milage loko wana teki batu ba mona boye ba ekara ya robata parce que ngape na expérience na monde a drogue pe na likaka na monde a kuyu ya matosi poudre moko boye zabu tiango na Ali tu connais la Ali papier à cigarette ils a verni wana tout verni bolongola o apembe bo chauffango bo tie poussière wana na kati peut-être que vous avez $5 puis ils a mesure par mesure oui si vous alimenti bo pelisi hein ils ont quitté la mafuta ils ont landaka milinga wana elo mabe madame tabiki sangai nena zaza yango comme ça mdu salité elo ngola mdu makanisa bon normal donc oula ta oso ola talipa pas changer couleur yo trouvons normal mais normalité ola ta couper mo ya jean ya mystique donc ya madusu omona yo ndo leki ba tutu wa Elohim ora Elohim na lati so ki converse et à fond monde il faut avoir un mbongo chaque jour na baye to sola ils allaient bien boss ils allaient pio par rapport à bama ya pembe ba passis on les a trop dire ouais lo tini biso to lugo to beta masola quit les abongo et apportant nini na kati ya vie na bino parce que lelo bato tout le monde ba ya ba quit ba kana santa malonga te bazaka na bilamba malonga te donc bazaka bato mo bombongo kutu koloba te pour ça zuka moi 500 na ebo akimi mbango ye wana ko pay boss azu mo 1000 fa na akimi mbango ko somba bombe na ebite yo pe ozana omelango est-ce que koka pe s'organiser tant que bobaya ba quit tout ça bazobate quand même tu as la sagesse et l'intelligence nzamba tinda mutu na mokili au moins mutu sera perdre ça veut dire que ça façon pe phénomène na ye ndeto zaraboy ata lelo na zuité lobi wana na kozwa kaka donc faut que penser à min espoir pe zala na froid ya nzambe omoni nzambe ndenga salaka mutu lelo azangi mais ebite vie à petio lem susu eko se développer na musala zo sala le star lobi na ye to ebite ezala ne mambo ya nzambe nde ouais nabi ouais bisola bombe to si sakite betela bisono ezo bebisa jeunesse yo cho betela somo karate awa ki ono momi na yo mtu abikisaki yo na masola ba kuiti wana na travailler na beach ngobila na kotaka na mondu wana ya opike bato ba piquer lelo au monde yo bima déjà ba piquer lelo ba talo siko ba papa ba responsable ba tala biso mama ba responsable ba tala biso ko pe sa conseil na jeunesse e bible oh jeunesse to e ben oza espoir ya lobby parce que bango ba comment récupérer ba bloc wana ko piquer au bois bango kitoko o me lisanga so inga ko ka boité fiso dina nga somla nga pena mela tati na monde alelo te lobité parce que ba parana ba papa ba mama ba talo siko yo bazolanda yo tangi oza na monde wana bima kisko ba oba kotinde bazo piquer wana ko yebisa ngoni parce que zo boma jeunesse alors pour ngai eza fausse génération eza mabe papo tabso to kola ki kuluna ezalaki te ki bombe pe ezalaki te to bana ko kola pena naturellement
bulga ya nchiki na bale ponga bana beta bale makasi lena bude monda ya bale na koma na monda musique ba orchestre na biso ya quartier mikana osamwa kapela ya ba orchestre quartier ngo ba seri wana ba blo akala te tala ka ope ba ndeko no pe ba kina mikili ba otala pe sikozi akapela mo bueno na vina nga na boyande kiyanke na vina nga na boyande makambo ya mabe na mokili toyaka Nzambe nde moto akela bomo na biso tolinga totambusa bomo ikimia. En tout cas bravo Fagitoro, est-ce que vous savez quand tu vois Bon sala a des légers. Oh des légers. Ouais. La musique fait ça là. Ezali. Franchement la première voix to benga aigu. Tozana des légers et tozana voix de ténor. Oh to benga aigu. Toza pe na première voix, toza pe na des légers. Na lourdeur. Lourdeur a une voix base. Ils ont des mots comme guitare. Nous avons une fille à solo, nous avons une fille à base. Puis à la nasi. Ce que vous savez première fois pour un chanteur, il est à Longola presque bleu. Nous avons des enfants nous y matin. Mon petit score première fois par le colo. Na okokangote parce que on est à bilogo ba manda, bilogo ya ba Lacoste, bilogo ya Beriche. Vous va faire ego là ce que vous avez ta vacances. Ferré donc champion. Vous ça limité peut-être un bon chanteur bien que vous avez nom de la nostalgie. Vous bête après moi première fois. Na kokaka likolo ba kuiti kata yo ba souffrir kuiti ba kuiti ba whisky wala si ça vient pe même la parler au kokate OK ne va ngaye mawa na mileli mawa nzoto nanga mawa obishango obikolo non papa wemba tika boko tisi wasora papa wemba c'était kolo cha ona yembi bomona nanga yangwana Oyo na kati ya viva la musique ya papa Wembo Zayina. Ba tozali ba spectateur, kati ya mouvement, to ya ba répétition, ba petit mot ya propre tembe. Ya swag, ba jete, bango ba ebi. Ba Elo Star ba ebi. Bango na ba ebi. Yo pena kitendi nde kitendi. Ngamona boma moto parce que elambe senga foza na mbongo. Elamba mususu okoyoko lata makasi boye ndet na tongo boye mutu muso yaka déranger pour rien que ozano na l'arte Sko ndia bongo lokwa ngana beti wa Converse na ngana makolo koto na beti wa Dolce Gabbana sko yokuna oyo elogote moni oyo elogote pona nga nga pena ozwa pena ba Weston pena ba semi boot ozabina ba yoji ya mamoto basumbela ya zipolongo na bien est-ce que la tilikolo na short bon short oyo ezaka ka 2011 mais azana elemboka ya États-Unis na sima mokongo Andiaka state bon disons triage mbati siko mbati pena na lin original dora penako ya sisisi ya poto ba jeter mais na négligent yango ezaka pena mafuta na beto na ba licha mystique ba body ya mystique na négligent omoni mutu oyo azaka na makambo ya forme liboka ya pilipili esilaka solo te na makambo yango ata symbole ezangitima na obenga waka suki ya bana bon disons ba poala ba mbwa poto ba poala ba mbwa poto ba nunushi ya ba poala ba mbwa poto ba nunushi moko kuta c'est pas féroce on a bien yo tongo bo beti moi lichino ya 2011 kuno beti lin koto beti moi ba poala bana Asoswana atutu ba Orlando siko bambwa poto na vie ba tutu ba Orlando siko devant poste télévisé na bango o ça on est pour un phénomène bombé aux oreilles bon ba parents na soué nanga bazala ka makasi na ko éduquer bana bazala pe ka makasi na
ko inviter ba camarade ya mabe pour les camarades mso ayeloga mvutima monde na uzala raté tellement ye pour lelo bokangani suka kota na monde vitre na lutu bazo fina na tongo vitre na lutu vitre na lutu kasava au mélange fait comme poussière Bonne. Ba milango faisait pousser ba 500 on a ba litreling et ça une sorte le ba vitamine ba soma litreling na pharmacie ba sangisi na poussière à bombe wana comprendre Ba litreling wana sko e ça ramnene ba sko bazo bayango oli ça mo minene ba la la ga yango pe ça ba kasi ba pungi te na to teni mona muke bala la ndi so ba bita ba blogo soki bameli omoi so bameli bazala na mwa courage ya kotambola oka biso nde totambola te bango so kotambola oma miso eteli akomi kaka na behésitation kaka akotambola oka alingi te bitalatala bafakwa nga benga bafakwa amoni god ya tout it amoni ozaki diba liputa bien na singa adodit na mukadi nyonso odoli bana mabe na yebiso mon frère bana mabe vérité bango soka lali onemuta kufiti petit no wana obetenga lisolo atikali bosi otindike piwa utazo tamblo lokola niyo kana palin ati alinga aketi côté basani oyo ya toliaka soki bote azoni atoma kolongba nga me pichu affaire ni roki alingola mukate roki mama uyu na tonga vake musala alali omoni justement porte à chambre na katikati mama oyo eza nzela kolala boite kende kolala na éponge nga pesa ye lala tala éponge yango wana abosani na éponge abosani ki balalaka na éponge ye mbeto ekomi sima est-ce que c'est normal senga oh caméra alali bo azo piqué boye bango baza azo piqué monela cha naoki kana na tindiki ye akemba mono lokolo wa jido titongo abaluki lisulo kwa nyoka ake kolala siko na porte ya chambre yango yalali siko na katikati bapetite sere fo babima nzele akangi nzela donc ye fa longwa wana po baleka ye siko akangi yango na mbatine ya bazonkion akoti maboko na kati aso balukaka nini menga so nalali na okoti maboko na kati boye ndeni azo kwanza ko you know mona bango te tala mama na kwanzeron on dit mdazi microbe nzoka te ba poussière wana ba salité nango e yaka tiko na nzoto lokola mutu azui nini infection yaka bongo pour ça na mona nde babeta guitare wana okoyemba musique so yoki guitare wana reste continuer masona biso mais ngana limite olala muki wana bato tu baotala biso siko partout na monde entier bana poso expliquer bango phénomène bombe o e uti wapi e bandine po esi biso atokiti bana bumbwa to rappeler bino ke to na kati ya bumbwa esi biso base ya bora yomo uti beta biso lisolo ya lutu na vitre kabo bonye mikina kabo siko bora ngwe uti wapi phénomène wana bandaki ndenge nini disons phénomène na côté bandaki pe place utelaki tema na nga mutamondo ati mona ibango ozaki wana ucho biso tout à l'heure ki ozaki na mondo ansiko zo wanga na zo nazalaki na mondo wana ya matosi omoni putulu na yango est différent makasi différence nango zani pimbo bateka yango na vitre so pesi mbongo babende longo na gileti batiango na ali ozape na pipe na yo nini tobenga ngo nini bon ebendeli kaka on comprend na bosende kombo nango mais bombe pena
namona yango te me namonaka nde bapikaka namonaka nde bapikaka mpena donc akoperde na makambo nyonso abosani na ye bien mais ce que tabalobaki bakwiti excita bino ba mibale epeso posa mwasi epeso posa ya nzoto nayebi te ezaka vrai ou bon et là ça dépend mpo ndeti ngai nde naza bo ngai oyo asuposa mwasi te nande na sansi nini kongo kufa te naza mpe na makasi osaba oyo mdo oza makasi oyo kaposa mwasi te nayoka aposa mwasi na nini nazwa kanda moko nakotia na esprit na nga mpe kati ya bomoto na nga depuis tokabana na mwasi na ngai nabanga kolinga su mwasi te mamo toza bagentia bambote bonsoir bonjour mais oke mwasi moko ayaka tovandaka nde na kiti nde tovandi boye ambwema osuka ndeni soki oka makasi na savon te savon te ezani ata yo moyo mtu wana mai na makila na nzoto epi obaya mpe biloko makasi bazali omoni so opesi mwa 2500 donc obeti na yo na ndenge ya caractère osundoli mposa mpe esili nango okende ape na mobimba na 2500 shaba 5 baza lokwa babambolongo baoteka na bawenzete fo olongola kombe de te epa na ye na koluba nalongola kombe de bord te epa na ye kaka moko esili na temi na ngai boyo na moko okokweyisa mwasi kawa mwasi po akweyaka fo okende pena na moko wana mwasi oyo okweyisaka oyo aza fidélité fidélité longwana ngo donc nakoma découragé mutu akosaleka beta leka boka moko kaka oniati koki nayela mambo ebele te mpona perte d'énergie na ngai garde yango ozomiboma peti te nazalaka bien protégé yolata moko nga kolata yango ta 3 wana yo mo mutu okende yango to ye kuna checheli mutu apeso alatisi nga na okende yango ndeni ye ya mosala na ye fo asombaka biloko ya mosala na ye aloka moteki asombaka marchandise na ye so atobolelaki naza prida na kotya na mai nanu ebandi kodenda boye eza bana eloko wana oyeke nasepe nango fo fiso dinanga accord ozomona mambo olukela mo ezikine bana eloko wana nenango fo na kotya mai tese edendaka tya basimba so omoni kaka ekeba mauvaise intention ekokota botele mukombola to osande mais ye aza problème te yo nde moto ya koluka ye te ye a un problème te yo moto okosibir conséquence ya yo eloko yo ya koluka franchement kongo mboka na ngai natire na biso sisa masomo na biso moko ya lelo isolo betelinga bachecheli awawa mobali ya solosolo eyebanaka nde na bopikiliki bwa bokundu bwa nzoto ezali yo moto osukana na moko te oyeba ndeni wana eza nazomibatela reclete na ngai mpo naza na 56 ans retraite retraite yango naobatela nangi oloba na retraite reclete oloba ngo bien te retraite c'est ça non c'est pas ça nalobi très tokoki biso mibale tosadi yo okomi professeur tosala nde kaka di yo biso okomi professeur toleka te so olobi yango bien te toleka te nabi retraite voilà ale wana esiko tokoleka bandela ngo kasi toleka retraite tokoma kazi okomi na 56 ans oui maintenant retraite na ye beta liso banda obeta retraite no eza ozalaki mokolo na nga fo nabatela yango mpo nazwa mpe ta ovive su na mokili 56 d'âge lelo bandeko nyonso baotala biso sikoyo bana mposa bayeba est-ce que ozwa déjà temps ya kosorganize mpo na retraite na yo lobi oza na bana
Nabota 10. Olobi 10. Wabana 10. Nabota 10. Mwana mama na eto bango nyonso. Te mama moko. 10 bana. Bakufi 4 batikali 6. Na bakoko nanga on se complète. Na bibosko na 10 bana. 4 ans limo na wampe mana kimia. Sko 6 batikali wana. Comme il a 56 ans, retraite no wana nde ozozo retraite kalaté. Est-ce que soit qui tango s'organiser pour tango vendre na retraite no wana bana bakoko na yo bazo péter en vivre qui tango. Oui, on a 2 parcelles. Moko dans la Kir, moko na Lukula. Commune. Bumbu toujours. Ouais, si, c'est préparé pour l'avenir na bango ya lobby. On n'a pas cité, base à la l'aise. Atana Kofi, baotika la l'aise. Baotika la l'aise. Mireille Chipama, Orlando Siko, Mireille Chipama, Orlando Siko, yo. Abaki na ngana tout na yo. Parce que lelo na âge de 56 ans, ozana ngo oyo. Oki retraite na okalate. Soki lobi bozo mona mwana oswati koko na yo. Azo baye ba bloko oyo. O sepela naye omona yalandi lokolo na yo wana komela mo ba drink wana ezali question ya Mireille Chipama. Bon, moi là ceux qui alinga sima moto batika ga sima moto. Pour ceux qui ziki a comprendre que moto eza mabe. C'est ça. Donc so moni mwana azo baye na ba drink otiki ya mekana yi mo sentir yango Charlie Mbongo pena so. Ceux qui eza malamu to mabe. Charlie Mbongo zo kama mboyo donc etali eta bia otala soki eza malamu to eza mabe tatilu kusa to kiti pe na bumbu tatilu kusa moni biso ngata bumbu to zola bino pe na mambo senga kaka yango tatilu kusa. Merci beaucoup to comme na biso na suka moi akapela mo po esenga Elohim esenga yo pe no za makasi na ba akapela Hello Star bongoti aba yo pe na makasi na akapela moi loko mo susu bato wala na biso siko basi pela Fifi, eloko ninga na sala pola bolingo na yo. Nalingaki yo vraiment. Lelo yo tengami na yo na nzela. Basalaka moninga boete. Konyokolo molimo ya moninga te. Yebana vi. Il faut to salama la moué. To linga to tunganda kwa mabete. Amie. Merci. Merci beaucoup, le président Pekenamo, mon papa, le président Pekenamo. Motema mama Dodi Chama. Président Pekenamo. Motema mama Dodi Chama. Président Pekenamo. Motema mama Dodi Chama Zolando Siko. Okoye bisa bangoni ne pi ba kontina biso tout balandi biso po émission na biso ba konzi batala abiso. Okolo ba konza mboka na biso RDC nini par rapport au phénomène bombé. Bon, pour la ba konzi vraiment batambusaka musala ezala malamu. Tout se retrouver peu pour dos appels ba public na bango. Ya mabezate, on n'a pas de soucis. Donc totalaka bangomba liboso pour na vie na biso le peto mabato. Ouais. En tout cas, merci beaucoup. Aux numéro de téléphone pour bande ko belé bazaka batali biso ko benga yo, ba encourager yo, ba féliciter yo chomboza. Bon, disons naza chombote, faut dire la vérité. Benga ta ba numéro na biso za affiché wana. So bana bazali ba baligi te me bana. Bana na baso mona bana. Dans au boyo solanae dans monument ya bumbu voilà ye moyo wana mota oseka au monument donc so uti musiko ye okuta na prêtre ngai ndio ka papa le du mwana ya José Paka Ikombe papa lejo ba tu ko boire akutu père et pa ya nani musicien o abeta biloko ba ya bato bandundu nani. Mais c'est moi bêta, celui casse-songo, celui nini. T'as bois qui perd, t'es casse-songo.
atobora père so landi album oyoka ya José Paka Lingomba na pas Kalejo wana pena père nakosi yaya wana père nanga yoka bien so babwaki na bwaka maruti pa madilu kutu ba mabange bele ate pa ready et pas ready na bwaka na so surprise soki nini nzembo na mo pas madilu pa madilu na bwaka ma nzembo ni ganija Marcelina mama ya José oboteli biso mwana mobali akoli kombo na ye mongali ngakuma mongali papa Lejo comme ça mongali te wana eza ba abbréviation mais base eza mongali. Ok, merci beaucoup tous avez penana icône ya bumbo papa Lejo tozali na kati ya plateau na biso mko lelo bo s'abonner massivement pena bo zala jamais déci ba numéro zaka sonde to bomana na makama matanga papa Wemba na palais du peuple to kutana ba commune na commune balia frappe yeyode ba vexa ça ba tache pina ba lion wana bimisela ngo otamikiliti. Merci beaucoup pour s'abonner massivement pour comprendre que toi il venait na mutu na plateau la biso alobaka il venait qui tende bon qui va rappeler la série bino. Merci beaucoup au cordeau les plus jeunes fils dinanga pena coup de chapeau na le cordeau les plus jeunes fils dinanga. Merci beaucoup aussi à Hello Star di mana tongo nde yango yo alatala uniforme était mais mususu wana na ngambu na uniforme a pembe mais ye na muna uniforme était kabila manda wa nzoka neza na makama minene bo. Merci beaucoup bon s'abonner massivement soki yeso umen ko yazongi lelo ta zongi lobité toko kutana na mikolo zai ko ya bobenga ba numéro za na papa Lejo na posa wa soutien na bino 56 ans d'âge retraite n'est déjà karaté azo préparé en haut soutien na bino pena ke sale ki toko makasi numéro za ka affiché wana bobenga donc azawana en tout moment vous en avez bosinga na ye to leka to yebi place to zoaye to sela bino pe wa vidéo bokomona. Merci beaucoup to kutani na mikolo ezali ko ya na chômeur mais na batan mais nazaki na boss nanga akine mikili na pourcentage ka la passage na longueur du temps na zelaki arama hotel koya mais ce que bato mukili ba mité en mabe eza lokola yo babi luka mutu wana yo fini et c'est ça bien jaloux po kuna na mona ka mo eloko mo 250 balles et puis aza espia mundele aza 50%. Papa aza mutu ya Goma, maman aza belge mutu ya Liège. Biso a école comme des pères et des mères yo azotanga so ye belge wo to bengani na mboka na biso. Bo disons aza boss nanga ingeka bo na lingaki makasi po asal asatisfaire asarani asatisfaire satisfaire ouais à cause la neti le jour logo la vente là to roleka wana te asarani asatisfaire ngai yeah to si c'est moi so na biso pardon to kataka émission lo ba retraite Théo. Si na biso retraite ka to kina biso mba. Wana ogomi messe ya simple 10. Oh, nga na tangisa na ngate na yebi kunde ba komate. Papa Lejo, monima ya bumbu, to sisi masomo na biso retraite. Ah non, c'est trop grave, hein? C'est trop difficile. Hein? C'est trop grave. C'est trop difficile. Oui, si. Papa Lejo. Mais ce que bino c'est qu'avant ils étaient audio c'est ils étaient en français bien est-ce que na habité retraite quand on prononce aussi ça et le balobani retraite pardon retraite ayo kate papa retraite félicitations on peut un examen c'est trop difficile hein? Oui c'est trop difficile français fait moi le Très bien, je parle français très bien. Oh. Oui. Vous êtes D6 ou vous êtes universitaire, licencié, gradué ou comment? Non, je suis vraiment pas un licencié. J'étais en D6 moi. Pardon? J'étais en D6. Vous étiez en D6? Oui, si. Ah,
Dans quelle option? L'option des mécaniques. Pardon? Des mécaniques. Ok, merci. Franchement, bye bye.